part of a kingdom built by you. To hold your hand so that I know that it's true, that I am part of a kingdom built by you. Jehovah Jireh, my will to survive. Jehovah Nissi, the giver of my life. I surrender all my heart and all my time, so I can be a part of a kingdom built by you. Jehovah Jireh, my will to survive. Jehovah Nissi, the giver of Nangombe. Papa Zangombe, Mama Toza, Mama Papa Ngombe Bobo, Mama Ngombe Sala. Bango somo bali bazali. Nizazakira. Moni oze tike. Nengo bozo bana na muya mama na yazali, papa na yepa azali. Mena siko foka mata papa na muya na mama na muya ba kuma mama na. Biso beto ozoyo to tio na place oyo ya mwana biso. Ozoyo. Donc ça na belé ya kolobaki. Belé to lo bakalère no se côté. Pour vous avez exemplaire. Moi si azobala ko eba ningi no se comporter, ningi no banolata. Itamboli na yo, soki ezaki gauche droite siko va tambola. Merci maman na yoki. Maman. Oui. Maman tu crois au c'est 3 heures de temps de ça la vérité. Alors là fona zo na flat puisque un grand frère mo aux autres Australie Sambuka. Zo grand flat quoi. Donc j'espère ça ka papa to yaki. On a lobby. Ngapi nazo zela yeto soki na kambumba wa kotala mandinu. Nous sommes Ngilula. Nous avons Panzu, tout le monde est pour tout sur la cave Makamango. Non, maman, colonel Oyo, il y a Nini Karavia, Nani, colonel Nani, José Malanda. Où est Karavia, on a qui quitte ça. Ah, ça bien, ça bien. Ah, il y en a dans la forêt. Non, mais tu es pas tourner mon colonel. Papa, ça, le kélé aux amalam, merci. C'est pas maman. Merci. Ok, malam. Merci. Comment ça va là, t'es lié. Merci. Jehovah Jireh, my will to survive. Jehovah Nissi. Oh, quand la gare surtout le mariage, il y a du sauce comme ça. Non, nani. Moi, na uti matadi gaspi de wolo na orli buba. Bango ba uti matadi nani kia masemo Kristo atindaki mwa bis moko partir ya Pays-Bas nde tubandi kuya pe na bango malembe bazo kubetela ngadi solo ye mwana ya kia masemo Kristo. Eric Ngimbi. La boité. Azo kubetela lioparia. Eric Azoya. Au moins bakiti mi balo. Mu ya yaki na mwasi. Yeso. Mu ya zala kia. Bomo yo fanda. Bakekara. Bato kendi donc na yo na kuna kati bokuta libanda. Oh. Ndenge ni mwasi. Yo. Ufote. Papa zali mala. Mukulubate. Muya. Il fallait une mona moi c'était. Je te jure franchement sorry. Regardez. Elle a dit. Elle nous coûte avec l'eau à l'embryologie. Moi loko yo ibike ngata tena zala ka moto bandoni. Fala sala ta moi qui kubul. Toni Congo ti aya. Asali eloko te yo kutaka nini alambela giongi soki giongi da. Congo yango ende yo benga ngo giongi mi Congo. Déjà bien. Mais quand même ça va le col ici.
Tape na kusara tu na mona mosi. Oh mona. Nani ayawa te? Nani mwana mbali ya kamera ni. Kiwa zalaki ana tongo. Tanga yaki na tongo atiki mbongo na ngate. Tia tiki tabaza azonga na poko. Mwana za kukangana. Kiwa ayina tongo atiki mbongo albi mbongo ya utika na poko. Mais mutayeke aka Justine Zaidi uti braza. Baza kusala mabe. Aza kuyapata ni lokte. Oh, koti kuna utala biloko ya dio. Aye ni lokte. Ça yena jini wana kulata pesa. Mokili oyo mabe, mokili oyo etondana masumwe, tozali na mokili oyo kasi ya mokili te, mokili oyo mabe. Déception, jalousie, koboma etondi mokili oyo. Nataleli moto nazwi eloko te, bisengo ya mokili vanité de vanité, bandeko tolanda masiya ye. Mokili oyo mabe, mokili oyo etonana masumu. Donc, pendant la year, tu as un grand frère George Tamboué. Oh, tu souhaites? Donc, on a bien que c'est très capitalisé qui tout ça de la famille. On a petite sœur à madame Nanga. Et puis, il y a un mobile naïe. Oui, oui, Mandananga. On a tout Angola trop. On a ça Angola Brésil. On n'a pas bien longtemps Angola. Bon, on a zongi pour nous ça maman monsieur. On a pour ça on a joïka tina kineneti. Normalement, c'est ça nous sur la famille là. Pour la kinene. Alors, quand kinene ngana yé ezate pour la sala fête ya monene to unité. Donc nous avons bongo nyonso. Ba bloko nyonso ya famille basengana. Ba mbongo na nyonso tout na ko tchango na enveloppe. Alors, na ko pesa pour na zapena na tamuki aw. Na joye na voyage na yi. Na zapena na tamuki. Mais na subi no monter biloko meli lo tien. Non, c'est un Thomas. Oui, papa. Et on s'est réunis sur papa. Merci. Maman, vous avez essayé de Oh, je sens bien. Merci, on fait quoi? Merci. Ça vient Merci. Merci. Donc, tu vas me servir. Oh là là. Tiens, tiens. Ça va toujours, mais là, comme ça, mais enveloppe, il faut payer par la vie, non? Il faut pas venir en rien. Est-ce qu'elle va ou pas dans 900 enveloppes? Vous voyez par là? Que c'est comme 3 jours. On a fait pas la vie, on a 600 euros sur le voyage. Je comprends qu'il a on te soulève les gens là pour faire chez Camille il y a mon côté ça la mboka ouais église la main de l'Éternel dans la mboka na 40 ans abisanga bien biso ko mini moi sinon la vie faut tika à l'aise vous comprenez c'est pour ça que moi na ngité bolingo la biso tout ça na baje na kata réunion donc ngamo ndena na senti sans sabajo to komi na mona ringi daba ko motimela biso karina na mtasua akonda na basali je moko boye je suis dans la chambre. Je suis dans la chambre. Je suis suspect déjà maman n'a pas moi est-ce que vous avez colo il y a un moment où la vie est na calme ils avaient la calme c'est quoi la lobby hein parler aux gens de bani
bakotiaki ozwa na biso obenda pale moko ata na ndenge ya kuzu studio moko boye so nakimi mpa kari na yo na ndeni yango nonazonga bolingo na biso ezala pose bato batimbela esimba teka kumalibana ali kuona non yo koko malibana te napesi bino conseil na pere so omoni bobenda na bendanga ya moko boye biso balokataire biso biso soli oswanaka na pere bongo wana aza bayere na biso na baherese ozo comprendre yo vraiment soni o bato bayokaka yango te nazo yo omona na yo te eza mawa mingi mpona yoka esi soki nyovi nde mte ekosa yoza koko na mobali no ya koko ebongini na bino mibale bozalaka bakoko wana bozala bongo mwana na yo boza mpe koko na yo maleme mama eske ma nde na vandi anga kozambana nao malembe oyebisa ngai na mobali na nga boye soki omoni bato bavandi efo kotuna ngana otuna yo mama naeresi na bino ti ebe koya oyebisa ngai loko yo motofuta ndako kasi pesa embongo pesa embongo bapesa mbongo na kanda boye tekala loko mbongo abafuti biso ya mibale bapesa mbongo na kimia bofuti mbongo bosali papie bapesa mbongo na kanda te kari tokopie mbongo boye na kanda bwaki abungisa bafuti esa mbongo ya mibale te pesa matana tosona ne mama mbongo esili epi totemi tokei moni mbongo wana ya mbongo na ngai na ozongo nsima mpona moi nao travaille na personetolala wapi ozopapa na bino na ndeko luko ndenge na bandeko ya koluko liboso bozobeleki na mama koko tinandi mama koko mawa osuki okomiti wana estopio estopio makasiasotenini ona mama mpaka wana oyoka tatete mama mopimba wana notala aye po aya obala ngai donc surprise namonaka boye nde tokendaki na flat kuna place azalaka na Patrick na Ariel namona kaka abimisi lettre apesinga bozali na Ariel oui tozalaki na Ariel na Patrick ye moto alobaki kendaki na Ariel na mobala Ariel ezalaki na miso Ariel yango na abaki ke lettre oyo napesa ngo na responsable yango na ye na lokola nayebi nanga responsable ya yo moto ifo totika lokwa papa yango na ye na lettre merci lokola lelo oyebi nga na la responsable Ariel na sepeli makasi naza nanga responsable oyo papa atika awa na bokoli bino banda boza bana mike mais banimero 1 na biso bazali mama leki na papa leki na braza tobengisaki ye déjà yango sikoyo na okosala nyonso bango baya mpona jour wana makambo na yo ekozala nabengisaki mpona lettre na yo te makambo lettre ngai nayebaki makambo lettre nabengisaki mpona suite ya comportement na yo oyo oza koaffiche awa aya kote ya yo mais woni komi soko komoteka ngai okibengisa papa leki ntina brazzaville aya mpona comportement na nga omoni soki ozali na comportement oyo Ariel aza nango mais nalia nabenga bango te yaya oteka ngai te ça tombe aussi bien comme nanu ye akomi te na koprofite nayebisi kaka nabengaki mpona makambo ya lettre ya libala na yo oyoki mais leki nanga change esali mpe ka bien na ndenge aya mobala ya sara azoya
calamité dans une semaine on est en bas pour possible faire la zone to profiter pe maman ta papa les bazoya to yebisa bako makambo na po eza encore calamité ngapi pourquoi bozo bala libala eza malamu libala faut qu'on respecte mobali qu'on respecte famille ya mobali po bango nde baboteli mobali okikateli loko bovela comportement na bino akati ya bandako awa po bango na ndako ya libala te mosenga na pesi yango wana ata kutubela papa na bino mama baza te nga na kapasi pe mama ya bino na pesi ka conseil wana pesi yango wana soki osalela yango ezala bien azopambola biso makasi po bango deja yo mpe kala mingi te koseke bimi nano yo nazobana na miso bato yo moko ozomona nakangeli nga mpe nakanga la machine de guerre betazol tele ça veut dire mère omoni nga bani na na fose mère moni ko na motambo na benga ba mère to yebi comme na nina ya kwede nina ye fo benga ye na kombo na ye nina lengisaka oyo azalaka tro na espèce falanga la fille de Cabello une petite comme brésilienne à la démarche de caméléon quand pote Adolphe Bouke balobi baradia ngola déjà ils a tombé président na ngani azalaka wana grand pote Adolphe Bouke balobi abi mariage abino ouais mariage abino ngabo na soutenir am est-ce qu'on a zo bangeli à haut niveau o bangela ni boyo peut-être on a changé la idéologie mais on va mettre chapelet ya biso pena to abana mama Maria ena kina pena chaque 5 heures na Saint Adrien kutana na masa na ngai nani Guillaume Ngongo ya teka ba chapelet liboso église allez mère abi mère ta chapelet abi ya on c'est là ngala bi ça on fait na amuta ba vitesse okay Ina ni ma copine Nangola camarade Boni kayote depuis quand tu ça pour des mois ah bon yo mo yebi ka ngola ndenge baby na ngona ndote ka biloko na louf mais mikolo na sepe ki ngamona ebima ana kisasa pour des un mois na ça déjà ya ma copine ngapi na zana nga ana kisasa déjà dona na salimo batembele dona na ngapena na siège na kisasa dona fandi nan Luanda siko na nte mais na tinda ka biloko e yaka na teki e yeka bongo business ka toujours oui te ona bali na nga paradis na kwede petit na yende mtuto viva nena king ba to banane depuis Luanda bo yebi ete ngana yaki liboso après ende alandi mais na Luanda tikala au monde te papa te yo yebi ka Luanda déjà monene tuzaka na ba grand pote Adolphe Muke bachila mwina et petite sœur monsieur pas la Yvette Diala nga sona komika ngola na vanda pa Yvette Diala maman la prétardi ya fiston seme o isko ozo fanda wapi naza kinkoli na vini yanga tani boto solo na sala ta geste tu ngizala ngala na moi faible la vision et déjà t'es bise ça la moi ata lo bon wasi moi bise ça chéri na waza makasi talaka nina nanga naza kinkoli na ya vini yanga soko okitiana na commune kaka otaka dispensaire par mate ba pona biso ya mwani d'accord ngana nanga kana yolo no ça va mami nanga na olekela to kuta na taka yo numéro no ka o wana ka ya wana ona osala ana kisasa za kaka 082 39 66 d'accord mais on se vena mwinda bangolea chamba sala no basi ya poza la liberté moi ba système c'est des monastères pour ça moi d'accord trop de polo faux yo yebigala buzo bani te boni boyko para no mosa no lengo mosa mwi na sentir ende mo likolongo no mo bien mo likolo yanga o le bala luli pe amasa no buzo ba Lord, please, I'm willing to do anything just to be with you, to be a part of a kingdom built by you, to hold your hand so that I know that it's true. Même ça nga zaka de Gaulle na moni oh mais ça quoi de Gaulle
Non, de gauche, moi, tant ils ont un Sarah, à Mitinanga, de Gaulle, avant qu'il y ait Luanda, là, ça va vendre chaque jour. Il y a solo. Staff n'a pas besoin de Ah, de Gaulle. Jamais. Oui, Sarah, Sarah n'a pas de problème. Il n'a pas balayer. Alors, les Gaulle, quand on s'en va soutenir. Déjà. Des na yebeli qui na zoye bela ya ba kasi na ba coiffé mais il y a garçon mon boy qui a je me rappelle comment on pia est-ce que bien oui na yebi wala ya na ngali ya na biso liboso penza ye wana ah il vient moi sina ah mon et ya na ngali fia fille wana te fille ah wana moi sina akina sala ku na ta comme ça ah mon mo ba face voilà pia na c'est pas du tout ouais c'est bien. Dans la course à Pénard, on peut acheter là-bas. Ma maman, couleur là. Ça va bien. Mais il y a des garçons. Les garçons. Comment on est mouillé? Oh! Non, il n'y a pas. Ah, il tourne à la main. Il tourne à la main. Voilà, constamment. Non, Lucas. Non, mais on a bien. Le loup. Na 600 noms. Allez, vous. Ça va tout pénal, hein? Ah, tu as bien la meilleure couleur. C'est bien en casse, hein? Bah, tiens, bien. I am part of a kingdom built by you. Jehovah Jireh, my will to survive. Jehovah Nissi, the giver of my life. La promesse, ça va? Ah oui, c'est bon. On a compris que PDG Yves Makambu à l'honneur. Et puis, l'Obama Makassi, la santé maintenant, la promesse, courir qui est raté. Ce cas courir qui est mambo, groupe démarrer balamoko. Et puis, sécurité, amis, attendez 3 et 4 heures. Donc, on a bon moment, maintenant, il y a ta sécurité, ça déjà, wana. Mbalamo zokota. Yo kuto expliquer nga za na kina ebi nga na rassurer que même oyemba la simo fan la car. Oui. No ko expliquer nga awate. Nga za na kina. So na biso que ça va faire que grand joueur va na zé. Ça vient des publics comment il s'ama. Ça va faire. Ya fanda. Place à fanda awa. Ya. On va le vendre la promesse wa. On a zo fouté le côté. Ah bon? Grâce à Benjamin Makambu. Les qui a Yves Makambu pour les secours. Nous avons souvent Ophélie. Vous comprenez? Alors, tu as un bolingo wana. Et tu as un yo ozoya epananga. Tu es un yo pena mingité mais okolongwa epana yo ti oya epananga otalanga. Non. Vous avez un garçon vous a sympa. Dans ce pays on casse maintenant. Merci beaucoup. Ça c'est pas les reçus kaka wana te et loko vraiment ya motu ya omoninga batia koyela bibi ya opana bon muyanga moni nakomotika o déjà mon frère maintenant tu vends té attends moi on y était au kende non nazaki pressé pour la de passage juste na côté na to soka a monter bon muyanga tout le monde a dit que pressé pour prendre nos frères non on a des passages alors on pousse à foutre temps pour l'enlever bon so ta to benga de toute façon to benga so na six ma comme dans ça là to benga bon à nous revoir merci mon frère ciao ayi awa na place za masoni bosona ça va aza mobali ya leki na yo alors on a na camarade tena na mututu yem da ko idenga na minute oyo na ba démarche en bébélé non on a benga ki na flat oui c'est pénible non on est en contact na monter oui mais on a hypocrite oui
parce que ayo sur la bourse na masolo neti ebaka yanga na boy na ngam taza mupanzi na boy pardon. Ah bon? Sika. Parce que on a fandi na odo daka Patrick. Misu na parce que na sali kan. Muto avandi le homme dans le respect. Moi na malam liboso mobali nani. La parence trop pour ça na lo banaka. Donc ya gentil. Na ba vérité finanga kimo. On donc ya gentil. Donc moi ça malonga. Moi si vous avez un poli mo comme là parce que là na sur l'ancien espace nini. Continue. Continue. Comment on a comment Kayana habite? Bon tant que Sabino à l'école A E I O ta. Aussi ma bundi na ndongo tondi na kilo na Nicolas Kitiana. Et le confondre comment ça? Maman, la pegisa au couteau avec au côté sous ma polo linga côté. Comme nous connaissons OK. Na bi kama nous connaissons. Quand on va dire on na to bande ko lekana to kuti na salon et pas camarade mbel na De Gaulle. De Gaulle a komi ko tanga kombo na la yebi kuté salon na kota tango te na yebi pe yete yepa yebi na engaite. Ale ke kuna autanga yonde saha donc yo na ke bubu kuna yo na mukali no kukwelekela ale vanzi na kombo na nga tika ya sisa suka na yeti na suka te Sarah man pardon kana sio yo Sarah so mona yebi ko telemi wana aso mona ko yenani lokolo sana mafuta make uzakadi la munoko na misu ya kuba yepansa longola musala Tu es long comme c'est faible la boy banzele tout nazaki bango mikolo etila lelo mot de passe de Toulouse Jacob mot de passe nakata pareil bisinga bia bi paradis moni moi so bokokani batin na bataille so boboti so metio la raté c'est va tata moi dans le mbonga libala bien te et puis que malobo lobelango nyos ka ulinganga yulinganga est-ce que vous non de moi bolinga na ba point boya kasi yango na ngaki to mesana na biso mi bala pona ndeno na pale za bongo te ko de en plus tu fais on a fait ngato mère mon pesa vient na confiance vient nga so tiki basi belé wana o banu landa landa et puis vient nga basi ba bela ya donc mais pesa na confiance pesa chance et ça ma confiance il veut dire la moi ça pembe na kata Luanda maman na prétendue ya fiston semaine comme la linga ka po aza plutôt on ba les faibles les bosso na ngo ga lo ba ti no za ma lo ba te pingi aso mingi pa na hote ona ngana fika edi ona ngone pa na pona na confiance bolingo pesa oso ya munoko ta bona ba point ba bala les plutôt côté bolingo tout ba mema ngona stratégie ozo wela maramuso ko kutana na maramuso bo echange ba donner ozo comprendre fait makasi bebi ozo comprendre ba jara bolingo na pesa bo muta comparer bolingo azate espèce falanga la fille de Kabi mama non, ma mpiza na mo pepele me o ebier mo mère moni mère paradis yo omani yo mère on a été impoté sur ma copie. Oui, mais. Vous n'avez pas de copie.
tikala na mbongo opi non comprendre te namoni kaka bakati akei afolika mobali fo yeba oluka ta oyeba ta vie na ezami omoi mwa mobali ozolandana escroc numéro 0 na lokota ya uta angola babwaka ya kwa mutako kufa na zwa ye ndenge akoma wana obanda nzaka ti na makolo na mutu na eza ngai ane lokote mama azokosa yo omoni ngana 3 ans yango ngam na supportake na longola na famille na zwela ye ndako amonaka mwasi te ndongo omoni wana nyonso na sina kangi ndenge akosa wana ana te lelo na poche na sono nyonso na sina kangi yango bolimbisi nano ya liboso omoni oyo moninga nanga mwasi do makambo oyo sitiekenga sikoyo so nga nayebaki yango na ninga nasala yango te moni paradis ndazana ayebisanga aza ta na mwasi te azalaka na mwasi baboyana oza mwasi kitoko mama luka mobali na oto nde ezala nako na comprendre ka aventure parce que banda na bandi kokangama na ye paradis memanga na mona siko ovandaka ani kopesanga ntango olimbisi yo koyeka na kimia mpona aza nanga innocente donc lokola nayebi boye ata mokomoto omonaka tunaka merci na parole obe ya suka mais babi ke nga me wana aventure mwa masuku asupporte mingi basilisi mapango lupango nyonso alingaka mutu azoparvenir kosente mwana ya mama lupango kolanda camarade na ande azosupporte boye te yo so ozolanda balok so ozolanda pembe yo soki okoti okanga motema te mbala nsima so lingo olinga mobali falo ebetadama ozokelinga mibali mosusu basi 4 5 ozoke souffrir parfois mama na bango nde azwa charge ya basi wana lelo oyeba namo tolembi tokesala deja na comportement mbali namo tosa nini Nalani yo yake ni kutelema wana kwe yo bunga ngolanda ye c'est ça kilo ulingu pesa kilo nanga wapi ulingu pesa respect nanga wapi ngana jua ka kilo zana ka mukai famille tere melinga ya mono mukozo kan wapi bina kubara ye lelo ngana bali na tuna ndia me kilo ulingu pesa nga valer de pona luketo mamu ni ngoloba ngai olingo sala chambre te valeur na opesa ona sa eloko ni olingo sala chambre simba ningi na osala luketo yo tango na bana osala gouvernement bana osala makambo te makambo oyo ozoloba na sa ensemble eloko nini wana yo lukela makambo yo olingo sala nanga kilo na même le yongam yo kanisi ndenge na kulia na kukubeta yite na bamba yishima bo yona mwana na mwana jana relation ni mwana mwana wa oya mkako jao ujana relation ni nani lokataire na biso muchopi oyo ujana relation ni mais c'est lokataire na biso mbongo oyo jwaki ya fin du mois ndako ikende kwa luketu zala mukolo explication alobi ya nanga kufani mobali awa bien pesera ma cotisation au jimbo ndako oyo changa kuna chai combien a depuis ce qui gagne $50 na ifuna zongisa kilo luke kilo mira na kumeme ngam na bishi yo na kumeme ngam attention izali utu bush ka famille ya kulu bi na mira yibishi nganyos uyikumoni na joba yo nai na mwana wana moi je suis psychologue uyiki mama na moi je fais la politique te luke il me promet ko bambi sa maskela ko babi lo salite ka kamba ni na mwana mukibo to bimana ye choki mwana wana la chaku longwa asa ku longwa pona yo oni kushaka nanga omoni so pa longoli ye frère David Nangola na mwasi de Sandrine Mosengo ba ovana ya ndakwa ndino ni mushaka nanga o mweni la joba yo luketo tala obi bien ko belenga mwana muki babi zali oyo comme on a comprendre ngo te so ni comme zali tuna na maleme na ko expliquer yo aya tuna yo e bongo sikolo yo ka ibi bato baza ku mwana ona bakwele mwana yo na kuwa bimaka mukolo wala peto yo ndako wana shuka alubi nanga papa eza kuyibete mwasi na yo na mwana wana en plus yo ushomela mwana yo coupe décalé yo ushomela décalé te ba ko defisa ba couper awa ye ke sukula bi mère zwela ma couper la rouge depuis quand mina libere resina ye yo jala kilo
soki biloko kosilika makasi. David n'a jamais bêté Joshua. C'est ton fils. C'est ton fils. Le monsieur tu le vois sur le Macambo. Et j'ai dit hier, c'est ton fils. Merci. Sonne kilo. OK. Moi le cabo est oublié malais. Mais le que tu es au Kamusanga papa. C'est bizarre. Pour le soka biyoka no Il bandi kuyokana. Il bandi kuyokana. Te au Kamusanga pe papa na ngai. Hein? On le pose na bilobela bato. Omoni ba olinga to kabwana. Yi bato ba tya mamisu. To nga boya yo. Voilà. Voilà. Mais yo so na bilobela, o na bilobela. Ko na ngote papa na ngai. Alors ben na boya ka. Na ndima ke wala ajula ndima kiyo. Bosi ko bia bolende. C'est quoi il ba ina na mwana ibu. Bu ba le kushona. Bu sala ka ba. Ça bilobela rimer. Allô? Oh, Cynthia Kikonda. Moi, ça monene, moi, ça taille. Boni. Hein? Oh, on va qui? Oh, tu connais le babouyaya. Eh, Zano. Eh. Allô? Moi, c'est à mon nene. Mami Silim. Na kati à Londres. Yananga. Eh, la sepeli ko ka o sentiment mon azango. Maybe ya yebi ka te leki. Oyebi. Te leki no kande sala. Te lu papier ko ta kalu. Oye mkoni. Na kozela yo ya yakala te. Na kozela yo. Mosa dai mami Silim ya la ngamoko. Na kozela yo. Na kozela yo ya. Mama, ngai mosa le gata bana kuwe. Ok, pardon. Bale lengi. Bala kuwa. Yemo mbuta, uti makela buso ba benza. Donc au ta bobima au moins mutaza un téléphone nazo solo na bato malonga ba mami Silim ba Cécile Bopele non solo la na et puis bo tilanga makele bo mo ba buzo bango oza na audace papa hein dibali zesi pone nini na lubiza esengo natali batani oncho mu ya fandaki ata kutuluka kito telemerango nzambe tala alandi lokolo ya kiwa bala na kimia yepe di bala na yebuzala na kimia aleka lambai abala mama na kimia mama na kalambai yepe buzala pe na kimia meteo pe no kuna bino ti afandi na ngola atika mwasi na yepawa na kimia sikoyo dikambo nguzalini ngana sepele makasi papa tangu na moni mwasi ya tonton Muya moi mosimo malamu moi mosimo kitoko en tout cas na sepele ni makasi pizza bon sikoyo tout ça là mobali na lubaka ya elni musa baki wa umela te abaki nanga umela te kala te ozala bu mais mutongo tolo bataille yo te sike tika na expliquer ozo lobela bon lokola leki na onde obe camarade na yo papa tika na expliquer na nuye yango pa na pesi ya tomba na maluko keso biso munu mwasa so baloba mingi atelemi temi na balaba so ba n'importe quoi ba bêtise c'est que mutu na isa kake peta bandi liboma safi papa lobela ye ona mona tsara il faut kalati au kata bila yo obenga na liboma yo so ba na tuni obenga na liboma c'est que nuye yo so ba nani impoli de l'essence yo ba etika yo biete ne ba ate peki ça y est c'est ça ni yo ko na bumbu yo atanga te telefone ta oboma ya botanga elenge botanga Abdullah ndenga tanga makayo tanga condition yo ko na biso soki ba misisi so ba na yo wa mama yele te tanga mujaboye kana za boy tala no mo lo te na de to bana na chilo nani so le ka otala ngana so na tonda partout otanga so mama mo se le ka tabana ko so lo ba ngani mama na kupita tala buli tala kupita la ko asala usome mama na ya tala mabu na mo se le tonda partout sina se mama
Dika maudi eta msaka bato ndenge nini. Ye ya yele mobali. Mon fils à moi. Mon nez. Mon fils à moi. Mon nez. Mon nez ndeni. Mon nez bosso. Je te jure franchement. Sorry. Maman m'a repéré la ndako. Et t'as dit tu dois tout là quoi. Baninga ba obala. Tout ça c'est ndenge. Bobo si ça n'est pas Non. Non ça. Pourquoi c'est fixé quand on a ça les c'est encore ngai papa. Oza yaya. Eloko moko tengana ko kusalawa yozanga. Mutu akomaki makambo nyonso yo. Dati ndenge za tukokende yo. Il faut tuyiba muya soki aboyabuyi. Ayibisa biso te tata biloko isi tokangisi oyo ikoki boyi. Oyo izangi biso moko tuyebi ba familia ndenge nini tokoki kusala. Pwana ngandeki naza buyi. Na dikambu ya muya. Naza nanga polele. Pwa nabengaki nani Arnaud Pongo, futur honorable. Apesaki pe mu enveloppe na ye izali awo. Oyo kuzangi pa ya muya toujours tubaki si tusali nini. Ezangi te. Muya biloko nyonso eza ya kokoka. Gisèle mavinga na kikolo. Atindaki kolia wate. Oyo kuteki na kata ndako wana. Ezaki etelemaki. Ye na Claudine Uzayadi. Ya zuba mbongo biloko nyonso tout donc mona mosango pena beti bakupe na machine fufu. Ani atata ki kede te. Aza Maman. Yoki, vous avez un poli, mon frère. Vraiment, na ebi liso na binote moi vraiment na kata ngolete mais quand même ninga bonde la bino na boni nzambe. Vraiment tala ka bozo leka ce n'est pas bien. Et badouta la bino da diswa quand même. Je ne sais pas hein maman ça. Dikamuni maman. Hein? C'est mon poli, n'habite ceux qui les qui sont comparés à la vie de Mobimba. On est polio. Tiens, à beaucoup de commentaires. À sauter les cas, mon pépé. Sarah, Isani. Papa, na vanti na ngana oteka nga bilo tamo ceci la elinga awabi article ngana oteka bilo ko na vanti na nga anonso na téléphone. Ba mona mo ka bango ba bimba banji ko finga nga likambo nga yebite. Mais toi papa mbabo. C'est bon, papa. Attends que tu likambo ngoza. Ngamo bo po mizali ki. Yuza mo sina biso. Mubalo no sa mutu munene. Ayiba ina ba don Pierrot, moto pamba na kata ba soyo. Nenga za wana soka ba biloka boy. Mubalo no pa za mutu muro boy. Maman quand même. Olucha mbalo wapi? Non, eloko c'est très important. Ce n'est pas. Mutu ko bimaka mbala mko ngandi ko finga. C'est le problème ça. Mais oui. Na téléphone on zo bango ba kangi ba tia donc ça n'est pas critiquer ce qu'on va na oui il y a moi na salle intervention azo kitene mu ya ndé on ça va oisa capitaliser kanki na longolo kana charge hein na longolo kana puisque na zo mona mais non maman ozo kana mais oui c'est ça et le ça très important c'est qu'il faut donc na awa pour pesa moi respect puis faut soit tant on na ba beau frère pour qu'est-ce qui va pas. Ah, et sa famille na bango, et sa famille. Donc, yo mobile outil banda mais au kabola bangoti. Alors, faut nga suko yo sangisa bango yeba qu'est-ce qui va pas. C'est bien. Ngapé na mona ki makamba muya, on dirait zai ko avanti. Nzoka muya za sérieux. Bien si asali makamune nyonso ye moko. Il faut que nous sommes les Bakongo. Bisopé tant que bandeko. Ya muya faut tout ça quelque chose. Voilà. C'est ça ça. Moni, oh, ngai te mko pesi. Oh, ninga moko mutapesi ona akuye na mbongo na auto sel ba kitu kusema dola auto kusema isi dola et où tu payes tapisa ko papa leki oui oh kamala dio lusala kana oyo eza 50 dollars 10 dollars mutapesi 50 dollars papa lekita Voilà, après c'est 50 dollars. 10 dollars mutabat abaki si yango pati ndombe. Oyo nyo surtout beaucoup de pour isenga bon. Nzambi pambula. Pati ndombe, nzambi pambula yo vraiment. Boyinde zalaka. Sikoyo tuza kokende lobby. Tuza comprendre. Il faut tant uza kuzoma zokutika on mbo kwa nzambi. Makambo nyonso kwa ngamona za mbele mais moi si nous voilà miku
bande yaki na tongo mikungu ye mikungu alambela ngo balamba mikungu tulamba da mikungu bongo ye biteka MK sala kisanga kolamba mikungu ah moto ke ndako to dia ngwa lobanye na ndako atambi to ke tuli zuwa nyama tuza na posa tuyiba bino nyonso buza bana bosi bukudi bato baza kuya na dingi na yeba sikoyo na pari na bino na noko na bino na bandeko na bino nyonso ndenge busangani yawo lubimisa ya bino tuyiba nini oyo tokusala bapaya baza kuya tuyamba bapaya na lulenge ya malamu semeki yoze moto oboti bana oyo oyo bali bana kasi na ngai yo ozali tata leki tata na bango na mama na bango esi bakufa me moto azwa charge ya kobokola bana oyo ezalaki ngai nayebi moko awo mpe kolongwa na ngai na kisasa kokende israele kokende kosomba babombe oyo naleki ata na kante nayembala moko awa mpo nazwa pera mpi nyonso oyo olobi malamu kasi setanene eloko moko na kosenga mobali wana namoni enveloppe na ye nazwa enveloppe nafungoli na tali me na botali enveloppe moto akomi $1100 na signature na ye atie 1100 me na écrit ebimi combien 1000 nani alongoli 100 sa wana emonani tala dimension ya motema mabe ngai soki bongo mbongo amona oyo nakosimba nasimbi me akende mpo nayebi retour ekotunga ah noko nga na vansi bino po tosala programme ya koyamba basemeki ndenge bazoya yo komona basusu yo okolia soki bambongo wana te mpo mwana soki awozonga awa susu ezala te papa mobani oyo oloba wana vraiment oh iloko wana soki odingo meka ndenge wana tokubebana kumeminanga kisoto na yo awa te na lupango oyo ozozo bana oyo tata na bango ndenge akenda ngande mutu natikala na bana oyo nakamata sarisi ya bana ngai moto na tanga monoko na yo na ngana tanga monoko na yo kulakisa ngate yo ngate ninga yango noko kete tu tokosala ngo na kimia ngai ndenge nalakisa siko na zei noko malemu fete na yo fete wana nakotyango na mati te na kati ya fete wana bamilitaire bakomarche bamatch ya kobeta ngai moto nakobimisa yazini eloko te uniforme apamba na 6e epumi ya mwana asufri yo mutu ozolanda $100 oza na mbongo wana munoko pamba ezolobisa nakotekaka otobenda teki otobenda juste noko apale toyeba po tobongisa makambo ya fete toyeba ndenge tokosala tosomba biloko ndenge nini tosala ambiasa bokomi oyo alobi na ndenge oyo alobi na ndenge ye depuis matanga akanelaka ngai nasala eloko papa leki nakobwakela bino bombe kotabamona motema awa eza makambo ya bombi te awa eza makambo toyokana toyamba babokilo baya mpo na sara totika nyonso wana o depuis matanga oyo soki boyokanaka te botia yango pembeni tobalisa nano leki na biso akende eza problème ngai nazoluba napesaki mbongo na nde epai ya pasteur vie ikala baza bango mibale na ndeko na ye kanga ozoyoka nasimbisaki mbongo na ngai nayebaki ke feto ya mwana na ngai esengeli ezala monene ngai naza tata naza lukula mwasi te aza kobetela ngai matama ngai te ngai nabetaka tolo lukula mobali Lord, please, I'm willing to do anything just to be with you, to be a part of a kingdom built
by you, to hold your hand so that I know that it's true, that I am part of a kingdom built by you.